Non, Donc nga mpena na musicien, ngam nakangi mabele oyo tu kote oyo tu. Nga naza mobali ya liboso te na Congo oyo naboya mwasi. Ayebaka te. Okuri oyo ndenge nini mutu banda akendaki banda na ntongo ti sikoyo azozunga te lovandi pene kimia. Age na yo. Tala, zela na expliquer yo. Oyebi ko osala audace, eh? Yo moni soki ovandi moto ya ba camarade na yo. Donc ye Irène wana ti lumango ake kosamaka libala Irène na kati ya fete. Noko, noko mona boye. Nga na vie na nga nalinga soki komona mwa mwasi na miso na nga boye te. Kasi nakutani na bokilo lomango ngai na nzela. Okutani hapa. Na nzela. Kaka monoko na yo moni yango malamu. Nafandi 3 heures natiki makambo na ngai ebele ebele aye naluka yo okendaki soki wapi esebi ke le jour wana ntango tono oyamba moi bito bato moto bayibenga saki na ndenge mabe te. Bongo na bino ndenge mabe. Non, eza kaka mon petit conseil ya napesi donc. Kasi omoni mpe ezalaka boye, lelo nasenga, lobi nasenga, lobi kuna nasenga, oza moto okolemba. Vome so opesi nga boye nabandi kodebrie na ngai. D'après yo, brochette eza nini? Ba eloko ya kotuna ngai yango wana, eloko tozopanguselaka motoki na elongi awa. Putain. Natindi yo pochette te, natindi yo brochette. Oyo babengaka tige kamundele, eloko ngai natindi yango, nalela yango na kwanga. Kabri. Kabri. Eh, me nga kaka posa na ngai ya nini? Kotya nanu makambo ya kotikela ye mbongo te. Nga kaka sage nde sage. Kana sika. Zela, zela, zela. Lekere bongo boyoka ndenge nini nde lekere owangala ngai. Nayebi pasi oza nango. Opatisa papa na yo. Kosala bongo te. Soki mama bolingo apesa yango eza ya lokuta. Aza mama na yo. Omoni lekere oyo ozobetela tolo wana mobali ozobetela tolo rs mobali na nga mobali na nga yebaki lekere wana aza mobali na nga nyonso ozali kosala soki mama azalaka wana mama sikize nga soki azalaka wana te yo ngaki nasua yo yo nde kocomprendre te omoni lomango te azobima boye azoya nde pa na bino moni lomango te ayaki lobi azona biso ayaki azokaba nzoto pasi tozalaka kosala eloko eza basuka kaka nde na biso mpo mokoko kobanda.